Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka badémunis. Nana Efi ye esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Alors nayebisi bino ke bandeko na nga, bos'abonner na planète Nana Efie. Vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bos'abonner. So bomoni kaka Tolia Pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga, bokota, bos'abonner, bolanda ndenge tozodévelopper Tolia Pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe, courage yo mpe base. Vraiment nalingi bino trop. Vraiment merci, planète fille kitoko makasi. Ouais, Ambassi Bourgeois, Moto Swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, Nana et fille, tous s'abonner massivement. Donc, la bonne bino, je vous demande, nakomekitisa nyonso, biso tout s'abonner pour des vraies informations, pour nous qualité, pour nous actualité, planète Nana et fille TV, hein, s'abonner, ça le bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te, osepela. Tiagas, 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 tiagas. Internaute, hein, bandeko balandi, oyo eza site na bino, site ya mama Nana Efie. C'est bien moi, la jambe gauche, hein, donc voilà, biso bana mama Nana Efie, lelo toza na jour ya esengo, jour oyo donc nayebi te naloba ndenge nini. Nazanga moko te, toza na bacollègue na nga, bana mama Nana Efie. Biso nyonso toza awa nyonso, donc toza na mpona kocélébrer anniversaire ya mama Nana Efie. Donc nazobenga Choco, collègue na nga Choco. Donc toza awa mpona kocélébrer anniversaire ya mama Nana Efie. Toza na kati ya wenze, tozosala wenze. Tomoni comment Choco azosala wenze. Donc toyoka Choco apesa makambo kaka nde ezalaka. Salut, salut, chers internautes. Balobi bafeta kaka, eh, bafeta kaka, on ne sait jamais. Donc lelo eza le 8 août. On a rappeler bino toujours que le 8 août, c'est l'anniversaire de Mama Nana Efi, ma patronne. Donc toza awa na marché, toza na Gambela. Donc tozosomba biloko oyo lelo tokofêter. Donc tozochiller, bino kuna na Londres bochiller, biso mpe tochiller. Donc komela, kolia, babi yango nde makambo. Donc bino mo bomona Taylor, Maylor la jambe. Donc mwasi oyo atonda ye moko asi kuna Gambela. En tout cas bozala déçus te, hein, bosote biso kaka bon appétit, hein, parce que bino bolia na bluetooth, biso tolie na san. Donc c'est un peu ça, Maylor. Voilà, merci Choco. Toza mpe lisusu na Display Kamonda. Balobi lelo ça va yinda, donc ça va être chaud. Donc voilà, Display. Moi je suis là, en tout cas franchement, bato balingaka biso, s'abonner massivement. Alors on est là pour faire toujours le travail. Toi on a fait ta maman, to fêter kaka. Ba fêta kaka. Balia kaka. En tout cas on est là, to kende. Biso na bino, boko yanga noir. Merci beaucoup, Display Kamanda. Donc toza na kati ya Gambela, tosala wenze. Donc bosepela, bomona ba image, donc ça sera vraiment chaud. Allez, merci. Tokomi sikoyo na étape ya poisson. Donc toza na kati ya Gambela, tosomba poisson. Donc toza wana, tosala baachats. Bosepela, bosepela, bomona koma bana mama Nana Efie bazosepelisa bana na ye. Babi lelo eza jour aoseka, donc naoseka nanga kaka mama ye. Tala, kota yango na sachet. Ndenge wana ese bouchere likolo ya biloko ebele, brochette ya mipanzi ya ngombe mpe ezali, donc ya cuisse tokosala ngo fumé, thomson, frite. Donc biloko eza ebele. Oyo aza collègue, camarade na ngai, ya client na nga, 10 balles. Donc ye nde makambo awa. Balobi soko okoti awa na Gambela, soko okoti na Gambela okuti 10 balles. Donc apesa ye confiance parce que bagarçon ebele makambo na mitu baka miyibi. Donc jeune aza ponctuel vraiment. Donc toza awa epa papa 12 balles, papa 12 balles, papa 10 balles, papa 10 balles. Donc tosomba cuisse awa. Ndeka tolobi aujourd'hui, ça sera vraiment chaud lelo toseka kaka tokontinue kaka. Ici c'est chaud, ici c'est chaud. Eh, yaya. Nde eza boye eza mpe na Nabia. Okay. Te nafilme bino te, napusaka ya bango. Mobali na asi abengi a lelo ekoyinda. Mama na efi nde makambo lelo nde lelo notre mama, mama malamu, mama boboto. Lelo nde makambo anniversaire ya mama nanga. Donc tolamba awa epa Choco, donc toza awa biso nyonso. Donc lelo nde lelo anniversaire ya mama. Papa, toza kaka plein de boulot, tosaka mosala. Lelo anniversaire ya mama, tala kaka po tosepela. Basepelaka kaka, mosusu eza te, oyo eleki kolia eza te. Tozofete kaka, donc esengo eleki. Nomo bomonaki na première étape na biso nde tozalaki na kati ya Gambela, tobandaki kosala bacha. Donc balobi lelo vraiment ekobeba. Donc na première étape na biso ezalaki na kati ya Gambela kosala bacha. Lelo na minute oyo tokomi na deuxième étape na biso. Bino mo bomona awa, cameraman na biso azomona ndenge bamama na biso awa bazolamba. Donc bapoisson eza déjà na moto, babrochette awa mpe namoni mama biso azosala deja sauce ya aubergine, donc sauce blanche ya aubergine. Awa mpe basaisonne déjà bacuisse, makemba ezali. Donc lelo vraiment tolobi naoko kokanga kanda te, naoko koloba ebele te. Donc naoyo kaka mposa naseka na nga kaka. Mama Nana Efi, aujourd'hui c'est ton jour, hein, donc tosepela comme pas possible lelo. Na obina na olemba te lelo kaka boye. Hey, joyeux anniversaire eh. Babinaka, on sait jamais. Bana mama Nana Efie balobi lelo tokobina. Oh nani la pulga fo bobina. Oh la dona, oh nga la dona. Eh, lelo namona mutu na kiti te, lelo biso nyonso kaka boye. Hey! Omoni awa mosala ezosalama, bapapa bavandi. Tokobina Madonna. Bani lelo tokobina mabe, ekoyinda. Donc ça va être chaud aujourd'hui, toyoka mutu te lelo mpona mama Nana. Na oyoka mutu te na obina. Donc faut mama mona koma mwana abina makasi. Donc voilà, tocontinue toujours, totika na troisième étape na biso. Donc tozalaka awa tokos. Yeah. Soki azalaka bolinga bokutana na ye wana. Bino boza na lingo okomaka eseli eloko momoeseli toza na ye awa na biso bafiotola bakoma kofiotola. Tosambeli. Merci Seigneur Jésus, merci Père éternel. Papa, merci lokolo osangisi biso na esika oyo mpona anniversaire oyo. Nzambe na lola, je sais que éternel Dieu, kobakisa une année na vie ya moto ezali quelque chose de grand. Yango topesi merci mpona anniversaire oyo ya mama Nana, mpona biso nyonso nkombo na Yesu Kristo mpe tosanzoli. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. En fait, Fait, nous sommes là. Soki toza awa, c'est pour notre maman. Notre maman chérie, notre maman que nous aimons beaucoup. Tondimi tosangana boye mpona tokabola mwa ndambu ya kolia ya komela. En fait, on est là ensemble mpona tokabola esengo oyo eza ya mawa te, eza esengo mpona biso komona mama na biso abakisi une année encore na bambula na ye, esali biso bien makasi. Yango wana bomona ke biso tout toza ya koseka, toza ya kosepela makasi. Bientôt nous commençons notre cérémonie. Je sais que non, ça sera vraiment bien comme on a commencé déjà avec notre Dieu, avec l'Éternel, parce que notre maman aussi est une servante de l'Éternel. Elle a accepté que non, journée ya lelo topasser yango ensemble biso bana na ye. C'est que ça sera du boom. Je sais que tout près de moi, je suis avec mon ami, ma collègue qui est là. Je sais que non, je vais nakotikele place pe aloba. Elle est là, elle va se présenter aussi. En tout cas, vraiment, merci, merci beaucoup, cher internaute. C'est bien moi, Choco Bekili. Donc, Choco Esther Bekili. En tout cas, nous avons rappelé le 8 août et c'est l'anniversaire de maman Nana Efie. Napesaki bino programme déjà, toutaki na ONG, tosisi na ONG, tozongi a na Kasavuku, place tozalaki kopoye biloko ya kolia. Maintenant tokomi na soirée, ngonga ekoki pour que tochiller ensemble na bino. Donc loin des yeux, près de tout, près de cœur. Donc boza mosika, mais toza wana na mitema ensemble. Ngonga yango ekoki nde kaka tolata bino mama Nana Efie. Merci beaucoup, ma maman chérie, merci vraiment. Yo olakaka mpe okokisaka, yango esalami. Peut-être mpe bandaki kondima te, mais bino mo bomoni bling bling. Donc eza thème ya anniversaire oyo ya mama Nana Efie. Toza ebele, bacordo display, toza na Rigen Maestro, toza wana baladonia. Donc bato tu oyo bolingaka, baya bafanda bino tu bolingaka, toza na bango awa. Donc soirée yango ebandi, tozo débuter et à manger et à boire aussi. Donc mutu na mutu azomela na goût na ye. Balobi awa lelo mutu na mutu amela na goût na ye. Donc parce que aza patron, aza na mbongo. Donc mwasi oyo aza na mbongo ebele, ndenge biso tomela ayebisi biso tomela sans limite. Soki esenga bazonga na Bralima pour que baramener encore la boisson, donc ekoya parce que aza na mbongo ebele. Merci beaucoup, mama, mpona fidèle na yo et puis fidélité na yo. Cher internaute, on continue toujours, toza wana mpona kolia. C'est ça, Rigel. Merci beaucoup, on est toujours ensemble. Nayebi que non, lelo nayebisi bandeko na nga déjà que non, oyo aza na pumo ya makasi te akonguluma awawa, parce que mama abimisi budget, abimisi demi budget ke non, bana na ye bafete kitoko. Toza na display image, soki akoki oloba mwa liloba. Merci beaucoup. On est là étant que la famille. Comme je disais toujours, notre maman, c'est une grande dame. La seule personne oyo asupportaka biso, la seule personne oyo apesaka biso quand même mwa esengo. Talaka maman Nana et fille, aujourd'hui c'est son jour. Joyeux anniversaire là où vous êtes. Que notre Dieu, que votre Dieu vous bénisse vraiment. On est là, c'est la famille. Je suis avec la Donna Star, je suis avec presque tout le monde et les invités encore. Ndeka tolobaki, toliaka biso moko te, ndako yambaka bato ya ndaka mapamboli. Notre maman, c'est une femme selon le cœur de Dieu. Maman Nana et fille, la femme qui dit non. Enga, display image mise à jour. Ok. Bon. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi aza na ONG. Nana Efi asungaka badémunis. Nana Efi esungaka, kolemba te kotika. Nana Efi motema malamu e. Bos'abonner trop na bos'abonner trop e. Na planète na Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi aza na ONG. Nana Efi asungaka badémunis. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi aza na ONG. Nana Efi asungaka badémunis. Nana Efi esungaka, kolemba te kotika. Nana Efi motema malamu e. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka kolemba te kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabone trop na. Bosabone trop. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka bademini. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na bosabone trop e. Na planète na. Et puis, joyeux anniversaire à toi, vraiment maman. Toza ba invité toye na biso. Tolie makasi tomeli na biso maman donc oyo sali ekamwisi ngai. Ya boye ezala jamais. Donc, ba joyeux anniversaire à toi. Oza musika mais acte opposé vraiment boza ebele te tala kaka. En tout cas na sepeli na sepeli na sepeli na souhaite oka ba joyeux anniversaire à toi. Nzambe apambola yo vraiment afongolela yo ba ouverture afongolela yo ya ebele mama vraiment de bonnes choses à toi. Tolingi yo mikande toyoki yo na basango tolingi yo ya trop ya trop ya trop ezala mpe mbala suka te. Bon anniversaire na yo mama. En tout cas tosepeli makasi biso toza ba invité mais. Tolie kitoko, tomeli kitoko, bayambi biso kitoko. Oza mosika mais façon tofete loko oza pembeni. En tout cas, ba, ba bonne, bonne, bonne. Ya mingi aloba eza te. En tout cas, tolingi oyo ya trop mama. Et puis mama nano oza esu mwasi ya mbinga ya pembe ya boye ezala te, tala kaka pembe nde likambo. Bazwi wapi mwasi ya pembe ya mbinga? Ozwi wapi mama? Mwana Londres ya ntongo. Rumela. La DGI, plus que le social, salon il est encore toujours. La Limara, Kucha, Kucha, Jacques Binakoyi, pour la chère Ibinos, c'est le fou. Okanima, oyoki résultat de 277, la testeuse, le L'ingénieur Neymar Sévier, vainqueur de Mélodie. 12 de l'année La DGI, Boss plus que le social, Salon d'Ile encore et toujours. Dadi Mara, Tcha, Tcha, Toi qui Binakoyi, pour la chère Kibinos, c'est le fou. Okanima, oyoki esulta le sujet. 277, la testeuse, le Beaucoup, on est là, franchement, c'est display image mise à jour. Je suis là avec mon vieux Tudase Zambagou. En tout cas, on est là, terre à notre bango, batelemi, display. En tout cas, maman, nana, félicitations. On a bien passé la soirée. L'équipe tellement chill. Ah, tolobani. Ya boezala te, biso bobino na biso. Eh, bosia mine, display image mise à jour. Tudase. Bon, merci beaucoup. On appelle ça nos joyeux anniversaire à maman. Joyeux anniversaire. Eh. Joyeux anniversaire, maman. Yo, maman, yo. Joyeux anniversaire, maman nana. Hey. Joyeux anniversaire, maman nana. Wana mère na ngai, maman, ne respect maman nana. Tozaka ya palin. Hein, moni na otilo maman na komi puisque eza mère na nga. Libota mobimba tozali mère. Donc tozali vraiment maman. Baumela maman. Donc 104 ans. Bamoli yango. Merci beaucoup maman. En tout cas, tu l'as fait, merci. On est là, en tout cas, franchement. Abi mama kopesa baya ya posa mama nana efie yo nde makambo mama soki yo te mobulu mama mama na biso mama nana efie tolela yo ya trop. Mais bien. Bien mama. Tala mwana okolo boye yo. Mama na souhaite kaka bon anniversaire Nzambe abatela. Osala lisusu ya koleka. Dior yeyo endoka maestro. Maman nana fille maestro oyo ah, le chef de groupe. Maman emingi oloba eza te sauf que topesaka merci merci beaucoup na oyo osali ya baévénement ya boye esukaka te continuaka kaka sinon joyeux anniversaire mbula na mbula mbula na mbula ezalaki motuka ye. asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efi ye aza na ONG. Nana Efi ye asungaka ba demuni. Nana Efi ye esungaka kolemba te kotika. Nana Efi ye motema malamu e. Bosabone trop na. Bosabone trop e. Na planète Nana Efi. Bosabone trop e.